Bana mboka ba eserta na bino yeyo MP billionaires TV na journaliste na bino El Patrona. Tozo loba awa na Meje 30. Meje 30 Sœur Marie koma zomi benga mikoloyo. Azo loba yeke mutu asala tu ke sindi le kere azala pembeni ya mopao. A forsa ye kutu sindi le kere azako boya. Meye mutu asala tu bolanda. Kaniki mule eternite repose en paix. Pa kofi, il faut que noyemba nakati yanzimbo nae. L'album nae. Bon yanzimbo nae. Siko yo kandi alobite ngai na kokene na ngate. Nga na yemba na ngate. Buna ina yana ngate na ngate na ngate. Bongo sanyo. Si que il était pas capable qu'il n'est pas catégorique, il n'y a pas le bi, mouta a changé version idée, il a raillé. Il faut zoyer pour lui parce que il faut le dire aussi que nga na doko ndi pe kuna na vanda ka na ke ma moko tina ndaku na komi wana na zui. Pas na bango ko. D'accord, OK. Na sans fil, na ina zuyé to yendaku na lingwala, na buto wala kaka to lingwala to lala, le minango to studio na c'est usani. Yo ina o yembi na yo et puis c'est bon. On t'a o yembi na yo et puis to kena biso. Il on est sala ka yo parce que Cindy a azwaka yo zwaka te moni ke yo tikala ya mata. En fait, tout ça qui tellement soudé. Tellement, je pense que c'était un arrangement pour que bakabola biso kaka poto za mutaza na classe o ngapela na classe o dans donc exclusion izaki mo en classement wa za bundisa e ngana ye na beti na exclusion et que comme daba ebelé mais exclusion ebelé ba genre bon do batumbola te batumbola so tumbole ngana ye wana do estimbate yo muto beta fa ko beta ku même pas mais moi ma quelle est moi agressivité non aux alara et bien t'es on la touche pas quoi ouais, donc ouais. Voilà et puis pas la rêve qui pareil.